Kiambote, yabino nyos bolanda ka réflexion. Moko yabino yeyo ndeko na bino fumutsaku na hili susu. Na yego pesa biyano na ngai na ba mituna mibale pesa maki na semaine oyo. Mituna mibale zaki nini? Epona nini mutu na relation abimaka libanda to mwasi abimaka libanda ya mibale ezalaki soki okotika bana na babala ba étranger na kobanda toujours na premier mutuna oyo ya mutu ko bima libanda ngai na okenda ba detail mingi te nalandaki nde video moko ya papa Charlie apesaki mwa histoire moko boye mutu moko ya yebi donc couple moko proposaki ye po parce que mobale azalaki boye wana ezali ko tromper ba délire sexuel ba benga kango mwasi mobale balinga basala ba délire na bango makambo te bien mingi ezaka pa ba mindele donc ezatiki anda kosala wana sima mobale wana eza nango ko tromper mobale te po parce que mobale ayebaki. Alors ngai nandimaka te ke mutu akoki ko changer mutu idée o mutu soko sali erreur na yo donc ndengi biso tozalaka ke mutu sali erreur ayo ndima erreur yo sali olingo latsa ba erreur na yo epa ya mutu moko boye na experience onga na zanango na mona mingi basi soki asali erreur sexuelle o azwi mobali o asali boye alukaka toujours koya kolatisa yango epai ya partenaire na ye o akipaka nga bien te apesa nga mbongo te o alalaka nga bien te o to nini na ye aza na faiblesse sexuelle lukuta oya mibali mingi na monaka soki asali erreur bandimaka ate nasaki nanga erreur eza nango te ke yo poza boye eza kaka nde biso mibali tolobaki totondaka te namonaki ndiye nakozwa eloko moko spécial côté mais nazwi nanga te oye komona limbisa mais basi toujours erreur na bango balingaka fo baya kolatisa yango mutu moko po yabima neti ke ye azali clean donc aza neti ye aza soin donc mais mpona ye yango ndenge nasali boye yo mokolo donc pona mutu moko asalaki boye yale yango nga nake kosala boye mais oza lokuta wana eza lokuta donc faut totika ba biloko wana ya mabe wana soki osali likambo asime yango nga pona wana lobaka soko moni ke kotango za ezosimba te avokende na makambo mosusu kabwana wana nde tokomona mpenzaki te oyo akabwanaki po parce que kuna ndaki nde kokoka te akabwani nazwi mobali mosusu tokomona yango sava sikoyo yo oza na ndako ya libala o parce que mobali na ngai asala nga boye bien te yango wana nakenda koluka motu mosusu mais mpona nini okabwanaki no te siko soki mobali yango ayebi ke kende kosala boye bo okabwana kaka te siko mpona okabwana na soin te ava kuti babanda kobenga ke bula o abimaki boye ndumba mais kabwana wana na soin nakabwani nanga nanu sima nde nakei nanga wana bato bacomprendre yo ke te mutu oyo donc asololaki amoni kizosimba te akabwani mais yo oza na mutu okei kosala makambo mosusu asima oloba nini ke te na bimaki po parce que ye asala anga boye te lokuta so oza na mposa basokolako neti bebe o mobali wana aza na tendresse te mais kabwani okende koluka mutu oyo ke anda kopakola mafuta o anda kosokola soki ndenge nini soki mobali wana aza impuissance sexuelle mais avo kabwana ava okinoloka mobali mosusu kabwanana na yo bato mosusu bayaka na exemple kote mobali yango bor na ye eza soki ndenge nini ya dimi moko ata so baboti bana misato siko baboti bana misato ndenge ntango bandaki liboso monaki yango te donc toujours toluka kaka ba esquisse mpona nini ke nami bimaki ngai te eza nango nga te bomona yango na sansi moko te eza nga te eza nde ye ndi mute aforce ngai nasala biloko te baforcaki yo te okende okitisa coupe yo moko donc soki erreur ya mutu o soki faiblesse ya mutu o soki mutu moko boye likambo mutu moko boye komi kosali so ba erreur grave na vie donc faut mitala oza so mutu normal te donc nga kuna koyena nga te ki o te eza mpona boye yango moba te botikaka babiloko wana faut koassimi makambo tosalaka
faut que simi makambo tusala ka yote erreur na ye yongane na kendo sabo makambo na ye yongane na kendo tindenga na kendo e fokusa kingana kendo saba blogo na lukuta soki kaka ke makambo ya mutu et comme ko fokuser yo ko sala ba erreur grave na vie donc faut mettre ça sur mutu normal aux excentrique aux sous-centrique. Alors mutu faut ça kana ba dire faut ça kana ba principe. Alors pour parce que il y a sala kinga boyete yongana kende ko zongisa boye kote boye o tika lukuta ko ndima ke nazana nga mutu baposa banzoto nazana nga mutu boye boye do kote kuna nazo kustonda te yango moni na ke boye alo posa la ndengwana alo okendo kuluka mutu akotondisa okasi totika nga conseil na kopesa bino soko sali ere ndima gete ezanga ezana ngote pona mutu wana ezande ngambo mna sali ndengwana nga nazana ndengwana nga so na sali loko moko bona ke nanga kwa kize mutu alibanda te ke o mutu moko bote ngai nde mutu na sali yango po parce ezaki ba besoin na ngai ba plaisir na ngai yote ba bloko na ngai nde mte ndenga na sablo mwande ngwana alors bona kende akizaka mutu abadu asali ngai loko te o fandi na eta mususu ba time bele po parce que ba soufflaki yo na litoi alors ngo kosela makama po yo bimaneti kete yo za na yo mosantu te soki zai kaka pona nga moko na ngai na nga kosala ba biloko te mais pona yende asala nga bote ya mute force nga na sala boye lukuta luvunu moni luvunu botika ba biloko wana donc faut tozala ba principe na vie totika batu donc ba erreur mutu moko boye te ba faiblesse mutu moko boye ale esali so ba erreur na vie moko ya gravité wana penza donc batibeli ba yaka ta ya opesa bani yote babima ngapona boye pona bote mutaza mukolo soka zo bima po parce alinga bimba fokuser yete soko monike ko toza biete nedlo bana ki kongo naka ditunga ko dimuangana ozomona donc so monike ko tena sana nga biente na kena nga sima tena ki koloka mutu mususu wana ndeto ko mona kete muto yo c'est bon soka bandiko akize muninga nga penza ko ina baskizi on te pona wisu na tengo zokosa nga za direct nga fumutsa ko donc olinga te nga za bongo. Alors on kende na deuxième question wana sikoyo nga na yeba mwa muke profondeur nango nani yo biso tozobenga étranger o nani yo mutu no mutu tunaki étranger c'est qui aza nani na opesa moi exemple moi be exemple na zoloba et pas ya un angolais congolais za étranger et pas ya congolais angolais pe aza étranger et pas ya angolais camerounais ou nigérien baza ba étranger sikoyo étranger ni bino bazolobela mundele kaka to mutu mwindu niyo bozana bango pays moko te. Alors so na ke par exemple ke soko za ngai neti ngana pesa o yanga véridique na pesa o yanga version ngai na lobaka na bana na ngai na lingi ba étranger te na ndako na ngai ba étranger na bana bango neti banani ngai na suka na deux pays boyoka nga bien deux pays Congo Angola Congo Brazzaville pe koleka oui mais à part wana ekolo mususu te nga banga considérer étranger parce que nga naza bokoko biso tozali batu ya Congo diankati Congo diantotila donc royaume Congo donc biso wana ngasi ko bo royaume Congo na suki saonga na trois pays wana po côté mususu nalo na komate oya ba Gabon ba Cameroun kuna pe mais na suki saonga na trois pays parce que nazana kati ya ezaki na kati ya Congo diantotila. Alors ponga moko naza muta Congo diantotila alors moi nanga ko bima libanda ya territoire wana te mundele kutu bosana ngai bana nanga na esa ba mpenza pa nanga na ndako nanga mundele oye ya sheri o soki ya mobali na ndako nanga kota te eza da kutu ke yo insiste bala na mundele eza na problème te parce que na ko boya mais soko insiste parce que oza mutu omoni ko kende mundele wana na ndako nanga akokota ti bayibi bosuka na bango libanda bosuka ka libanda soki ke ya kotika bana ke boti bana na bino donc bana wana pe tellement ki bazaka na makila mindele na ebina on te côté na fona réfléchir po ngana bomba kati côté na fona réfléchir po parce que
nga lingi nanga ko na lingi yebisa bana nanga biso ba parents na biso ba koko na biso ba parents na biso ba lingi makila ya ba mindele te na kati ya famille nga pe na même principe makila mindele te na kati ya famille. Alors on zoma ba azwi na ye nga na za bon parce que étranger pa nanga c'est mindele en Afrique bato bazaki bato ya Congo diento tilade baza ba étranger bangoni tu yako bebisa babo makambo na biso. Alors awa na poto mundele nyonso tu aza welcome te pa nanga. Donc na ndako na ngai na bana na ngai na lingi makila wana te ba yebinga étranger yango na oya moni ki pa na yeza nanga problème te ke o soki nini etalié nga étranger tout étranger wana surtout mundele. Donc aza bienvenu te parce que doza batu moko te bino si bomona soso na libata babota kasi baoni sozaka na raba ndeke te